tata oyo bazalaki koyebisa biso ke tata na biso black bar nalingaka nazalaka na ekenge pamba te ekomomaka na bible kalosangi mpe via longu kiadiko yilosiilwa dimbu mulumbu kia nkhudulu botya mulimu mosantuma wa te pamba te ezali elembo oyo ekobikisa bino na mokolo ya suka ezali likambo moko ya motuya ya pasi nabosanaka verse wana te kalosani mpe vien longo kiadiko yilwasiilwa dimbu mulumbu kia nkhudulu sodoma na gomola bazangaka elembo wana babungaka yango wana nazalaki previte ke ngai na koko koya kofanda wa lelo me na 3 heures du matin na 5 mois tozalaka wa le 24 soki tate wana akende na gauche te nde azalewa nde ayebi le 24 décembre 88 na 10 heures nakoti na monkoto justement nake kokuta papa nzetela alobi ntula papa atuni yo awa alobi wi nayaki awa meplace babongisaki ngai na langue crisere ya papa diedone deja bakotisi moto mosusu bo papa alobi komata kamino mosusu te zila ayebi kamino ekomema yo donc le 24 akumaka awa 18 heures alors ndenge boyokaka mvingidi adi fwa diafumuliso vava ntoto papa mbenza kiangani mfumu mbenze kabenzanga ntumi phuku kansi benza ntumi ya batu bena mbono kuno avumi kya nzambi kansi bankadelanga lulendo lwa kyawu nkalo bona fumuliso kavovile file baba nina tozalaki kozala soki juru wana papa fumo ndongo dia ngenda kuntima bayokani na tata kimbangu kiangani akupona college papa bobe ayebi bajournaliste bolimbisa ngai na ntango wana tozalaka ezali lokola faveur oyo tata alobi apesi biso te papa bobe azali témoin mpo kote na liyangene surtout liyangene oyo balobi ke ya collège papa fumo ndongo dia ngenda kuntima akotelama na porte azo kotala tibu zo kokota akotuna yo sans pitié yo ozali mambo di collège nani ya nongo ozalaka wapi na Brazzaville na Angola na RDC donc tozalaka ndenge wana bona na ngombe kitsuka na juru wana yango nazo kotanga bajuru mosusu nayebi na ngai te papa bobe azali na page parce que papa bobe azali na ba block note ba block note na yebi ye ngai na bumba ka valeur ya mutu te papa bobe na yebi ye ti azalaka secrétaire provincial na Kisangani na tata Libende Alphonse donc na yebi Kisangani azalaki jeune nana bali te toyaka na ye avion moko lungu na Kisangani te awa nayebi ye ye akokobosana ngai menga nayebi ye yango wana lelo na 3 heures mama mwilo kya wanga nzitani baye bangu misatu papa nkuluta bafumu mbanza bafumu longo dia ngenda kuntima naye mama mama mwilo alobi ntula le 12 avril 59 liste yango ozalaka eske nalimbulaka bien te mene bakumi kotyola ngai mbala nyonso to bazokoteya bazokoteyela ngai ke natanga te nazali na mayela te ngai ke wanga nakumi kusakana na ngai ndenge bazo kusakana na fumo kimbangu kyangani
Tumuku sakana langaye. Kena tanga te. Ndenge bachola ka dialungana. Na sengi yo. Mfumu kimbangu akuleka. Tango kuleka salale tu. Kutela na ye. Senga ye permission. Yebisa ye makambo oyo. Mwana na ngai ndambu ya libosu ya nzutu na yete ataki mbangu kiangani. Oyo alobila kibino na ndaku na ye lengombi kichuka. Na mukolo wana, apela mukolo wana, mukolo landi, nebu koteka na juru mungu kaka bandu na dizere, tina truwa zere, bukanga maka na ndaku anzambi. Bukoteka na muzole, senki fua. Pourquoi vous comptez la 5 fois dans le mausolée 5 continents du monde. Yangwana bokotaka. Mai mususu oya lobaki wana makambo ya bonganga fika boka. Allo biboy. Oyebite na ko rappeler yo parfois au busani. Papa nkulu tukisoleke lokelo atela maka. Nanda kuna ye. Alobi me kubanga tentula pona kutanga bakumbu ya batoyo. Ilifo basusu mukapatsike bazali ya kukufa te. Ni bazali na bumoi. Nzambi asepilaka liwaya mutu ya masumu te. Soki mutu akufile na masumu nzambi asepilaka te. Ti uto kumona kimbangu kiangana asepilaka te. Yangwana azoku lambu la mikolo. Alingike batu nyonsu tu babika. Mpote azu wa entere. Na kusala mutu zali pasi ya ntula. Na kusala mutu. Nani azoku lobo makambo yo? Nani? Bola alate. Na kukendanga musikate. Oi ba pesi ngai ngai. Oi ba pesi ngai. Ya wuna lobaka. Makambo oyo. Bapesi kabino yangu. Atuni. Sekretari generali azali wapi. Mbena mwona kie awa. Ngai kisolukoni nazo kutuna. Sekretari generali na mwona kie awa. Bambuta wiba lekibisu malubiwi. Bazali kawa. Hebe nasilu. Hazali kawa. Ntule. Zali kibongo tepo. Mama. Zali kandengi wana. He. Apre. Papa lubi. Batu bambuta balubi. Babi ma ki bangu yusu mebale. Hapa kuhuta lobe. Lukula ezaliboy. Ba college. College ya Brazzaville. Kisasa. Angola. Naba mambra mususu. Biso tuzali susu na probleme te. Toku kise mai atinda kibiso. Totikile mamuke mputi sware ya formation spirituelle ya binu bambuta ekosila. Apre soki bolati saki. Tango bolati saki ya pre ngaike solukele motelebosona kukenda. Soko na kegi nde papa diangenda akulanda. Apre kolo Yesu akotika la kubongisa makambu yosu tu soka chima ango sila rai tatande atelami metangu tata akutelama boyoka ngai kisolo kene nazo kuloba na binu bambuta mputi bo sensibilize mputi bo sensibilize. Batu oyo nzambe asala na lulenge na ye. Boyo bazalaka na biso. Na apar papa bobe. Soki mutu mususa zaleka wa. Una awzoku landa ngaye. Awo bobe akomaka. Azaka na babroke na ye. Ayebi meneji uroyo. Nizaliku sala mandengwana. Soki ya bosanite. Tangu ngayi kisoliku na uti na poto. Mputi na ya. Tata ayiku lakisangai. Kulakisa yiku lakisangai. Mai ya munene. Meni ilifoku katisa. Batata, ba mama,
ba jeune garçon na ba jeune fille. Mais tant que na to bandi na batata batata to kumi na katikati ya mai mupepeye ndambu ya batata ikukuli echioli. Mais to sepila kaka pamba te to zwaka ndambu ya batata. Alors ma fille d'amour, il y a un peu de salaire économique pour vivre que le gars bien ba bambute pour une formation, pour te boucler dans le zoo à Bango, bon monter partie de Bango y'a qui m'ont dit. Ba maman, tu y as qui ma wa, n'aille qui soit le gars dans le zoo là, n'aille qui a qui ma wa. Ba maman, à ta cinq et coucagate, Bango y'ont se battu au lac. Bangu yon sepa chiolaka. Toye kukuma na bajeni garçon. Na bajeni fiye ba uyo bazalike. Nanu bayebi mibali te. Na bajeni garçon uyo bazalike. Nanu bayebi mibasi te. Mawa. Dizi kaka. Yangwana to sanganaki. Si strategi nini to kuzwa. Pona kusove oneri ya batu tumone na pasi. Na tangu ya Noa, ndambu kakitika laka. Moise, mibale kaka. Mena biso, tozo alisuse sheki uyo, ya katrimi jenasyon. No, tata atindi biso, ili fotoluk strategi. Yangwana tosadili sware, ya sofike bambuta kaka uyo bater. Sede na misi wani babenga kabango, bakumi yezole. Yangwana, to bongile binawa. Mena bango bango mibale bazali en tête. Yako exécuter makambo oyo tozo kosala. Mena bakena bango litambote. Me tata. Tata. Tango satinele na ngai ye kukoka. Satinele ya tata na ngai. Abote male 12 septembre 1887. To fete ke yango premier sentinelle le 12 septembre 1987 santa mena oyo deuxième sentinelle ya tata to ko fete le yango le susu na ndambu ya masumu te to ko fete le yango le susu na ndambu ya masumu te to ko fete le yango na ndambu kuna. Mais oya ngai ki solokele. Tata akufete yango. Tata akufete yango. To bumbili binote college. Tata akufete. Metango akufete satinele na ngai. Satinele na ngai ki solokele. Mwanga na mbanza. Mwanga na mbanza. Ezaili kambu ya kusekate. Ozala mupetwe. Ozala mutu alangwa masumu. Pasiki batu mususu balangwa kama sumu. Papa kulutu mutazoku lobangaite na kumiporti parole. Mukolo wana kuzala pasi. Nkamba ekutike la vide. Akubala ye tata. Disu di mosidi aleka, disu di mosidi tiemuna. Disu wana tangu ye kufungwa ma. Nkambe kutika la vide. Ata soso, ata iloku mokote. Banjelu ya dikolo. Nde bangwana ba misisye. Ba kubete miziki awa na kati na nkamba. Ngai kisolukwe na zoku lobe la bino. Nazali mwani ya yambo ya tata na ngai kimbangu. Buna bambute sokiba atubalobiko. Ba yeba kiteke tata simo kimbangu kiangani. Yewa na tata buna balobili ukuta. Parce que dans le monde, papa Nkuluto a zwaka témoignage na biso bayombe alobi pa kutoma na binu bazalewa boyebi tata na ngaye kuna na mayombe amelakisaka amelakisaka donc tata na ngaye boyebi ye kimbangu kyangana ye wana nkulu nkulu ndia fwafwa mekolende kundia mambo mandi. Mwene katiki mbangu kiangana, mkulu mbimbi. Mama mwilu,
atelami na butu oyo azoko rapelenga makamboyo bato nyosto bakumi siki nyosto bakai soba mkumbi atetetetete bazoko seka seka na bango likambuteka simbanga mbanze zoko ya atamutu moko akutika la te atamutu moko akutika la te eza la kuna na poto 5 kontena nyosto bakutika bamboka na bango ezala mundele ezala kele ras akutika mboka na ye mama mwili wazoko rapele ngai yango na butu na ba 3 heures de matin ngai ke wanga ngai ni mutanzo kuno ozala kana ngai ya wale 12 avril 59 heureusement na dikambo basali ngai ya kuchola ngai heureusement na tata batantu bazungi dide ke ye mutu alimulili bango balimulile bango mwafi ndambo ana alimulila kibango ekiti sake ngai mwa mutema so kibongo te nabo moni batu ndenge ba bakweyi kweyi na makarikari awana na dibanda batu nyosu na mukili mubimba bakulungwa na bisika bazali bako yawa na nkamba me bako sa possibilité ya kukoti direct mana nkamba te bako leka na kuni na ngumba wana ya Pemba boyebi yango ntula boyebi yango tata kimbangu dia ngendo kuntima amema kabino kuna kulungwa kuna ti na mboka ya ngai mwilo kya wangu me batu bako zanga bilamba ba mama na zoku yokela banguma wa lukule kubu yukumu makazu yukumu nguba problemi zalite mama mwili mutazo kuloba ba mama mwuzo kula anangaye kuna mama mwili mutalobi yango ke lukule ekubu yukumu nguba na banguba zo kulia iza la bajene iza la bakolo sans distinction bayebise nga ingana tanga te yangwana tangu bakupesi yonzila lobela yango donc mbwangana mbanza ezo kuya mbwangana mbanza ezo kuya na santinel ya mwana na ngai kisolokele oya lingi kubika asala malamu bala ba mama na batata na ngai moko na zokuloba donc tangu na fandi akamati nzembo yo ayembi to yemba uzaliki kuyemba yango na zamba tuzaliki kuyemba yango na mayombe ba uyo tutikala kama bumo tena lelo yo tangu bayoki yango balobi we surtout na kilengi na kavuzi pena makadi na seli banga ya ndako ya tata bantala samela azana bawe tuzaliki kuyembela nzembo wana voila mbwanga na mbanza nde yango yo mene sokuto kuluba kulungwa na mboka ya mama mwilo mputu ya kukota wana mbanza alobi mputu ya kukota wana mbanza sokuweza lina visa ya visi spirituelle te ata uzala nani uzala nani na mbwanga na mbanza wana yangu wana ekubungisa makambo nyoso tu yangwana nkulumbimbe tangu akuzala kuna deja bangumisatu batata na yo zo kumona boy bazali kuna makambo nyoso bazoko registre yango bo bangaliwa akukarbonize bino likambo na lenkuloba yame lokule na sengile yango na miyebisile yango papate na kulobate liwa ya bana misatu ya papa kulutu mama mwilo asali yango eske bango baleki bakoko na ngai misatu ya loketo ya papa kulutu ntula tuna mutuna oyo na mukili mubimba ke eske bango baleki bana na ngai misatu bazali lisusu na se abumo ite bazali na se ba wei bango baleki
Bazo kuloba ke wii, ipare ye azali nzambi. Yena kimbangu kengane, ipare seka lazali nzambi. Habungo, pona kukendoka kusala boy, nzambi asala kalika muna priske mate. Me, azo kubati la bapate, paske amona kapasi pona kusala mutu. Voilà papa, chofike diyama, ye kwenda, ye kuiza, kuntunga andipu, kunzitisa abu.